papa, mama, tu nanga ninye. Eloko tozala ki kozela, yango yoe. Pona ba séjour na bino ele kamalamu, na Kinshasa Kin Label, agence de location de voitures de luxe, awana Kinshasa, ba meme lubino bongo, Power Brass Car, oyo bazali, na équipe na bango professionnel, bazali na disposition na bino e. Power Brass Car, location de voiture. Yasika pe kitoko na prix ya malamu oyo wapi. Oko kiko kontate bandeko ya Power Brass Car na ba numero oyo. Plus 243-85-151-5000. Tope na plus 243-82-23-86-668. Beli Soussou na www.powerbase-car.com. Tope na contact email contact@powerbase-car.com Ozamo Bimba. Bana Kinshasa, tosa la confiance naba professionnel ya bandeko ya Power Brass Car oyo mapesi offre spéciale pona bino nyonso boko louer ba voiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa. Benga ndeko mobali ndeko mwasi bandeko ya Power Brass Car po bazali ba meilleur na domaine ya location ya ba voiture de luxe. Power Brass Car eye kosilisa ba trakaseri nyonso ya transport ya ba délégation spéciale na bino ya famille pe ba transport nyonso privé oyo bozali na yango. Solution ezali kaka se moko e Power Brass Car oyo ezali solution ya suka po na déplacement na bino nyonso express. Power Brass Car musala ya ba professionnel pe na sécurité nyonso. Power Brass Car, le travail des professionnels. Eh, que yo! Oui!